babandaki kolongola mama na kitoki moso aselemba bazolongola mama na nga na veni kinkoni bazolongola masasi ya butu na nzoto nakanga paster wana eza masonge mutu nzambe asala eloko ya mabele o bouchon o sete kokozala na nzoto ya mutu te corps étranger na nzoto ezalaka te so mutu alongoli yo masasi ya butu na nzoto akosi yo nakanga paster azwi bamilangi ya bukibuki akoti na makasa kaka modele ya makasa wana atindi biso so tobuka yango totuta ye mpe so amitutelaki oyo ye asali biso mwa distraction moko boye otala eloko ebimi na nzoto na yango eglize ya mibale eza islam avant nazwa pouvoir oyo nasimbi na maboko na bandaki kobanga papa oyo abotinga mpo tobotami de garçon ya nanga aza paster nga na aguerisseur kisi bazwaka yango na ndako ya mutu te lelo ata mutu azosala magie na ye akoki kobeta priere alongoli mutuka oyo toza na yango awa akomisi yango kuna eza kisi te eza magie joue mutu akoki koleka na tv afingi paster me ava ya finga paster tokutaki liloba nzambe deya na mokili ezalaka tokoki kowanganaka yango te mwasi soki aboti bapalolaka nzete ya manga batutaka mpona kobaka soki mpona kopanguse mokongo mpona kotokisa kota bankioko okima ekotela ye soki omoi mutu deja akomi koloba bongo na tv ke bapaster ube banganga obakenda mpa na ye bazwa bakisi aza na agini mpo kisi ezalaka deja epuis mpe kisi ezalaka makasa nyonso ezalaka na esobe makasa nyonso ezalaka na zamba makasa mosu ezalaka mpona kibeka makasa mosu eza mpona donc makambo wana nyonso bango basalaka nga nayebi yango donc bato baosala baspectacle neti mbongo ezalaki peut-être exemple 150 francs to ezalaki 100 francs omona bongo lo momo ekoma ba 10 000 $. aya tosombele coupa décalé abimisa mbongo sikoyo totala tozwile kantine ya biso moko yalata décalé alakisa biso mbongo wana donc c'est que nga pende za boso pesi nga pe moi système na kobimisela nga pa lidor ye ba dollar awa mbongo eza kodi topesaka kodi ya famille bokoki kobungisa mbongo moko ezalaka ya famille na bino chance ya famille mpo bokoko tokoki kobungaka yango te wana eza montage ou bien bayokanaki bazwi mutu batie na cercueil mutu wana balamuse ti mokili kokufa limero jésus asala bakunda ye 3 jours na sa mabele mutu alongola ngonga na bamboka bandundu bakongo nde naza boye naza na mitendi na mbetseke na mitendi awa okoti na mboka futi mboka suka na Kinshasa nasalaki mosala bakundanga ndenge bakundaka mowei na 9h nayaki kobima lobi na 10h bakunda na 9h obimi lobi na 10h bazwi munene ndeti ya ndako lokola ta ya Transco 4 ya bakoni batie bapelisi moto nga naza na se ya mabele. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, c'est que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. ndenge ngai nani okwamie na boloko ya bolingo oyo nzambe nazwa pe bambongo nanga bien yango na préféré nasala nanga vie oyo toyebi kisi accepte d'écouter cette bague que je place à ton doigt. Du nouveau à Kinshasa. Kinshasa a une autre couleur. Salon Lomela vous apporte plusieurs options. Papa, maman, enfant. Une seule adresse. La beauté est prête.
Bonjour très chers téléspectateurs, bonjour mesdames et messieurs, bonjour très chers internautes de Nouvelles Tendances TV, partout où vous nous suivez. Donc voilà, dans un quartier Mbenteke, la commune Yamonga Fula. Donc Moussa Bengi Bisso, on était de passage avec mon chef Alidor Luyeye. Tomoni, batwabeta lisolo, toyoki plutôt batwabeta lisolo ya bic rouge, babenga eko bic rouge. Bon, tellement que biso to linga ola lisamo vraiment à beauté, to une peu adresse donc. Après si soit adresse bino to poussana, to beta moma solo na koko bic rouge to eba azanani, koko bic rouge to. Tomoni vraiment batebele bazo beta masone et puis tout mona ka ba rouge Alidor lui. Bonjour Coco Bic Rouge. Bonjour. Bonne santé papa. En tout cas, santé za madame. Coco Bic Rouge to sola moi mukeko. Dona kita. Et kita papa na bi kozano préciso bimano mais to beta moi maso muke. Merci. Donc voilà que chers internautes, Coco Bic Rouge vraiment yeyo. Donc to beta ni masolo, ye mo kaza mieux placé ya koyebi sa bino azanani. Donc ngana Coco Bic Rouge to poussa na biso ta awa. C'est mieux. Malgré Coco Bic Rouge, j'ai oublié yeux, donc à pied levé. Bonjour Coco Bic Rouge, bonne santé. Santé za madame. Coco Bic Rouge. Na habité na bengayo, nganga, ndoki, guérisseur. Je sais pas Coco Bic Rouge, na bengona. Bon, ngana za guérisseur, on a bikisaka ba maladie, o ba docteur ya mundele ba kokaraté. Neti ba maladie lokola. Ezala ba combat sauvage lokola to banda liboma, paralysé, diabète, prostate, po atome mona munganga esimbaka te. Muta diabète akufaka diabétique mais ngana longola maladie nyonso oka ba minganga balembani o koti molili ngana longola kayanga. Coco Bic Rouge ko simolili wana ko mikindo kité to ndeni. Bon, robela pe malaria ou robela pe paralysé ou robela bohémien eza bunzambe te po za crampe sauvage ya kindoki. Ya omona bik saka ba maladie wana. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Coco Bic Rouge habite benge au bino mo boyoki. Coco Bic Rouge obima wapi uta wapi. Père spirituel na yo nani parce que tu continue mambo molimo la photo qui na bon père spirituel Coco Bic Rouge eza nani. Père spirituel na ngai eza papa aboti ngai. Nga za mwana muyanzi mwana bakata abela bakata eza ya biso papa na nga nguluko George akufa yene mutalakisa nga misala oyo nyonso nga na saka na mokili eza misala papa na nga naza coutumier na bakata. Coco Bic Rouge donc yo o héritande makambo ya papa. Oui. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Coco Bic Rouge, est-ce que le so ozate parce que te bota marapoto kufa? Coco Bic Rouge le so ozate est-ce qu'on dit mais moi na sa musala oyo sala? Bon na rondima moi na sa musala na sala rapport le lobo batebe bazo kufa komona kaka ndeti bino basi bobotaka bozaka na makambo ebele o mabela mwana ebebi ebo mwana ngoli akende koluka nganga mususu asalisa ye ngamoko po kisi eza makasa kisi eza magie te kisi ezalaka makasa yango moni fona linga bana bayeba misala nga nasalisaka mwana batali mutu mwana kibeka mwa panzi mwa azme oyo babengi tsongina donc nyonso wana eza baka ekutamaka na mabota fo bana bayeba yango. Merci beaucoup Coco Bic Rouge Alidor il est à l'endele j'espère que bino boki babi kisi ezalaka magie te ezalaka nzete o basangisi nde sali ke mutu abika donc babenga ngo kisi bazwaka ngo na ndako ya mutu te lelo ata mutu azosala magie na ye akokobeta priere alongoli mutuka oyo toza na ngo awa akomisi yango kuna eza kisi te eza magie jouée. Mutu akokoleka na TV afingi pasteur mais avant ya finga pasteur tokutaki liloba nzambe deya na mokili ezalaka tokokowanganaka yango te. Mwasi soki aboti bapalolaka nzete ya manga batutaka mpona kobaka soki mpona kopanguse mokongo mpona kotokisa kota bankioko okimi ekotela ye. Soki omoi mutu deja akomi koloba bongo na TV ke bapasteur ube banganga obakenda mpa na ye bazwa bakisi aza na age nini po kisi ezalaka deja epuis mpe
kisi ezalaka makasa nyonso ezalaka na esobe, makasa nyonso ezalaka na zamba, makasa mosusu ezalaka mpona kibeka, makasa mosusu eza mpona mwana batali mutu, makasa mosusu eza mpona hémorroïde, makasa seke bamama batekaka mpe na gambela ye mutu alakisa bango, bamama batekaka na masina liberté, eske ye mutu alakisa bango eza masonge, aza escroc, eza lokuta. Donc makambo wana nyonso bango basalaka nga nayebi yango. Donc bato bazosala ba spectacle neti mbongo ezalaki peut-être exemple 150 francs to ezalaki 100 francs, omona bongo lo momo ekoma ba 10 000 $. Aya tosombele coupa décalé abimisa mbongo siko totala tozwile kantine ya biso moko yala ta décalé alakisa biso mbongo wana. Donc c'est que nga pende za boso pesi nga pe moi système na robimisela nga pa leader lui ba dollar awa. Mbongo eza kodi topesaka kodi ya famille, bokoko bungisa mbongo moko ezalaka ya famille na bino, chance ya famille mpo bokoko tokoko bungaka yango te. So tobengi makasi ezobikisa bato mpo bakoko ya kala babandaki kobikisa bato, baza bamikolo na biso baancetre na biso bazosunga moko na bamaladi na bango oyo bazalaki kobela, bakoko mpe bakutaki bakoko na bango, me eza na mwa famille bayebi ke na famille mutu boye deja na mbotama na ye ndenge ba Jésus ndenge bafumuki mbango baza ndenge ba Mahomet yango moni bazwaki peke te mwana oyo mwana mama kulutu ye fazala mutu oyo abandolobela famille bawe nyonso bakufa, eza système mbuma moko ya nguba ebotaka 30 bawe yo mpe bakenda na mabele bayokaka kolela ya famille biso pasi biso boye yango moni bakoko bapesaka pouvoir na famille ata boza 100 po batindela mutu moko pouvoir wana bandobikisa bino na bacommerce ata azoteka nguba ata azoteka cigarette omona cigarette wana ezofaire progresser bino famille mobimba minerval bokimelaka epa mutu wana. Cigarette wana kaka bakoko bango ba pouvoir ya bunzambe ya bakoko batindelaki ba client bayaka ezosunga ye. Donc ezosunga pe famille mobimba na koteka na ye azosalisa bino, me oyo kolobaki yo te kisi moko boye mutu moko boye apesa oyo ekeko osinga mama wana vraiment kolata te baka mutu wana ye moko aza na nini. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Coco Bic Rouge, tout le monde a beaucoup pambaté, tout le monde a beaucoup de Est-ce que c'est vraiment cas obligatoire, le cause guérisseur, le cause Coco Bic Rouge, tambola raboye, au moins théo, ils sapé. Merci. Nous sommes beaucoup de pouvoir na biso, eza Congo. Soki lelo boye omoni ngai boye eza pona bitumba ya yo ya ye kuna. Po lelo soki tozoloba boye na mokili oyo bokendaka ba église boyebisaka mpe bapaster batangelaka bino 1 Corinthiens 12:28. Pona 1 Corinthiens 12:28 okoki komona pai nga naza nga natangi bible te na minute oyo, mais soki oke église paster atanga 1 Corinthiens 12:28. Pona 1 Corinthiens 12:28 wana okomona pai nini nga nazali oyo eza bokoko. Soki oliaka nyama te oliaka ye oyo eza pouvoir ya bancêtre na nga, biloko eza na kati awa nayebi yango te. Bakoko na nga bakufa batikeli papa akufi nga nazwi yango. Lelo boti eza boye ebikisaka bato ebele ser biloko oyo nasimbi maladi ata emonanaka te, ata badokter bamona yango te, mais a partir ne naza kaka boye naza na pouvoir moko esplikaka ngai na kati ya bunzambe na ngai na kati ya bokoko na ngai ezolakisaka te muto aza maladi muto otika nasala boyeboye. Donc oyo eza protection ya nga mpo bandoki lokola bayebi ke lokola abikisaka bamaladi tika tomeka ye yango moni bandoki nyonso bamonaka nga nde nakendaka na biloko na nga bandundu bakongo Kinshasa bakokaka nga te mpo na biloko so nalongoli yango bakoprofite. Ok, donc des aboués kotikala jamais. Et tikala te tina zo brosser naza na yango babenga nga ndoki ya gentil. Osoko za ndoki lia famille na mais soko meki na nga okotika liloba te. Coco Bic Rouge ko bange alidor
Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Tous ceux qui continuent d'intervenir, ils sont en train de Coco Bic Rouge. Coco Bic Rouge, c'est guérisseur. Malade déjà oyo bikisa. Et biso to linga mo ba précision. Pour tous les mois, tembe mini biso ba tout aussi ma moi sans autres zolo ba bona miso ba te belé ba fans ba zota biso Coco Bic Rouge. Oui, c'est biso ba malade ni bikisa ba imai soki ezali tout ça ba téléspectateurs nouvelle tendance ba mona. Présent na bateau baza partout dans le monde entier baza pe na ma malade. To be bamba soin to be la ngora na Congo Kinshasa ti. Ba mamba soin na ba kibeka ba nini. Eza pe na poto pepe mama pa boti mo na mutu pe kimi. Donc Coco Bic Rouge avion pesant na qui se matrikitaka. Coco Bic Rouge pesa biso ba preuve, yebisa la tête sur ba image soit yebisa biso ba malade ni o déjà yo bikisa o mo za sur nango. Omoni bato ebele akolokota makasa na zamba atuti yango biso toza ba africain. Mundelende aza na mwa mayele oyo akokozwa kisi atie na mulangi ebeti ata inane eza date de respiration ya 2 ans. Biso ba noir soko moi mutatie ba milangi na balabala azoteka okisa hémorroïde okisa bo tam se beti 3 semaines et robakisilo maladie au conservation nango ezate ngai na bikisaka ba maladie ndenge nazoloba tango nyonso o ba docteur nyonso bakokaka te nabikisaka maboma nabikisaka bampese nabikisaka baboye soki leo nalakisi yo photo ya mutu oyo ngai nabikisa eza trafic epa na nga ezaka nanu musala liboso mbongo nsima oye na maladi na yo nabikisi yo apokei na yo soki kimi ekoteli yo place eutaka malamu bazongisaka malamu apokoya opesi nga mbongo donc nazalaka na utilité teke ya kokanga mutu photo po épreuve eza bandundu bakongo soko lobi kaka Bic Rouge ntina baparking ya fufu ya boye masina wapi serembao mataliki wapi partout yo kotanga en tout cas ozala na lufu ozala na matadi ozala na kisantu ozala na kazangulu en tout cas ngai oyo panneau publicitaire na ngai ezali ndenge kaka tozolobela boye. Oui, tout le monde qui entend toi qui tozwaki yango. Merci. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Coco Bic Rouge le billet malade ce que y nango à traiter comme ça mon on a si Coco Bic Rouge oza le roi parce que te benga bon ba mwalim. Bande comme soupe a pesa ba témoignage to yamba ba mwalim wana lienga mbongo. Nakene na mbasu na ngai apesa abi na pesa bona somba memba so continuer quand yo kwa bango te o eza nango TV Coco Bic Rouge. Donc bato batala biso balinga vraiment bazala sur na makambo o biso to lobaka. Merci. Na vie na ngane na zaboye. Église moko nga na prière na vie na nga. Eza de église. Na de église nga na tamboli. Eza Pevalongo na Islam. Na Pevalongo na kendaka kuna na passe ya pauvre mama na ngai. Suka filme na Kitokimosi. Babandaki kolongola mama na Kitokimoso aselemba bazolongola mama na nga na Avenue Kinkoni bazolongola masasi ya butu na nzoto nakanga pasteur wana eza masonge mutu nzamba sala eloko ya mabele o bouchon o sete kokozala na nzoto ya mutu te corps étranger na nzoto na ezalaka te so mutu alongoli yo masasi ya butu na nzoto akosi yo nakanga pasteur azuba milangi ya buki akoti na makasa kaka modele makasa na tindi biso soto buka ngoto tuta ye pe so mitutelaki oya ye asali biso mwa distraction moko boye o talelo ko ebimi na nzoto na yango église ami balé eza Islam avant nazwa pouvoir on a simi na maboko na bandai ko banga papa wa botinga poto botami de garçon yana ngaza pasteur ngana guérisseur. Bana Kimi, Bana Poto, Mokili Mobimba. Samsel chèque du nouveau pour un meilleur séjour à Kinshasa. Plusieurs options à votre disposition. Restaurant VIP pour vos grands rendez-vous. Voyageurs, hommes d'affaires, hommes de Dieu. Vous qui désirez passer vos vacances à Kinshasa, voilà un lieu de repos en singleto ou en famille. Samsel chèque vous propose les appartements. Suite moderne avec une connexion Wi-Fi en permanence. Un service de qualité
est à votre disposition. La sécurité au point. Nous avons une réserve en énergie électrique assurée avec 2 générateurs uniquement. Maman botami moko tozo tambola na vie balobi te mama na bango ndenge azana papa na bango ndenge azana aza grandoki lokola papa na bango aza grandoki akolia kaka bana na suka nango nga mpe kobanga mama mpe ndenge azobangisaka biso nakendeki kokoma mama papa nene obangisa bino ke papa na boti na ye me bayesaka nga boyeboye me nga na namoni te mazalaka ndoki nga mpe namoni bongo na bi lokola papa asalisaka bato seka azalaka ndoki tika nga nakende na islam nakende na islam na kata ashada donc lokola aseleka na bango bapesi nga kombo batem bwana Ousmane okei nakendaki naye kotala ke eza masonge banda islam ebanda na vandi na islam natangi alphabet na bango 26 lettres na bango natangi balif na sali oyo nakoki kosala na kiti basujum baraka na tangi bazikre na simbista sibiri naye komona ke mokolo moko te musulman kobikisa ata kibeka musulman abikisa kibeka nayebi te eza na komini nini ata mpesi ata liboma ezalaka wapi bandanga na koli boye na ndo omona basango omona sango ya asambeli mutu yango na nsima akufi nana mona nanga mutu sango asambela te abiki yango moni na mokili oyo kisi eza kaka makasa mama na ngai bon soki alobaki ke ye abikisa bamaladi ngai naza na épreuve nango te naza mpe na kondima bino mpe na émission na bino bajournaliste boza mpe na épreuve nango te apesa bino baadresse ya tikala bomona mpe cicatrice ya bamaladi yango bosala mpe émission na bato wana mpe bosala yango na balabala eza te na ndako quartier baya batelema bamonake abikisaki mandeko na biso eza te ke mutu boza baprince bokutani kana mutu avanda bo ndeti boye ata na babina bino ke nabikisaki liboma moko boye azalaka esika boye ka mosu eza nango trafike me ngai kombo ezali bayebi ngai baza ebele ndeti papo azoleka nabikisa mpe ayeba ndeko ayebi donc eza mokili vraiment Coco Bic Rouge eza vraiment ya pasi komona bandeko na biso bakomi ba charlatan na benga bango bongo koleka kopesa ba adresse ko bimisa ba photo ya lokuta ya bambasi na biso bazorango pe wapi Coco Bic Rouge alobi jamais pasteur to sango ako bikola musa moto o akufi c'est ça non ça va au côté côté moko ya bien o manga na bandoko luka pasteur parce que ndeko ba mizima ndeko ba mizima balobi bongo je sais pas qu'est-ce que tu penses pasteur to sango za endroit la musa moto te to mona pe ba pasteur ba sa ba miracle bele ba pe le bembe pas pasteur à la musu muta telemi te wana za montage ou bien ba yokanaki ba zui mutu ba tina cercueil mutu wana ba la musa timu kile kokufa numéro Jésus a sala bakunda 3 jours na samabele mutalongola ngonga na bamboka bandundu ba Congo nde naza bona za na mite na mbetseke na mitendi a okoti na mboka futi mboka suka na Kishasa na saki musala bakundanga ndenge bakundaka mowei na 9h na yako bima lobby na Coco Bic Rouge ko bangisa bakunda na 9h obimi lobby na 10h bazwi munene ndeti ya ndako lokola ta ya Transco 4 ya bakoni batie bapelisi moto nga naza na se ya mabele lobi otelemi Coco Bic na bimi na komiko loba eloko ne eloko place na zwi yango ya bandoki Coco Bic Rouge mena ko mobangisa biso ne ko mikindoki to kibonganga donc na pese exemple bandoro na biso ba pe na poto boyebi Transco j'espère que ba image etambola bomona Transco 4 Transco wana eza par exemple pesi biso batui bakoni ya moto batie Coco Bic Rouge na kati olali 24 heures na 1 heure du temps na kati pe telemi lobby pe na telemi lobby mais soki tembe bon tembe za te mutandu mumbeku muyaka mbesi ngombe kolo nyonso banda maya kwangu maya wamba maya lubisi partout maya lumene maya ndombe yaka nsele donc ti gombe sud partout ngai Bic Rouge babenga nga kufa na esobe
wafula mutseke buluba tima donc nakufa na esobe libulu de ba mitimolela nazaka suna temena mutute pona ni na église ya bokendaka na église bazwaka bakombo na bino bandimi yo lelo moninga biki rouge komi kombo na nga na papier te bona église po ani bakoma kombo na papier eya repa na biso banganga wa koko biki rouge mais bozo kimisi bongo kimisi biso be église to ndeni do bakombo na biso bakoma ndeza la sœur oyo mundimi asika sœur ça ekita 33 degrés batie kombo na do ba ezonga na ngopa na bino na libota na bino bobotami ntango mosusu bamama na bino babotami 5 yo sikoyo bazwi yo mama na bino bofutelaka me mama na bino yaya na ye akabeli église lopango mpona nini akoki kokabela bino te pourtant noko na bino bokoli na ye grand frère na bino bokoli na ye me bino boza balocataire azokabela paster mutuka azokabela paster lopango eza kisi bakombo bayaka nango mpa banganga so batimbeli yo na église osimbaka mbongo fo baya na kombo na mpa na biso tokangi yo na mpungu nyonso paster akosengo talanga paster na yo nazotambola makolo naza mosala nzambe biso encore biso basere na motema ma bandi kolonga bilamba to ina bachanete nyonso pesi donc yango ozomona donc bozotikala kaka boye bapauvre likolo kaka ya kolanda église succès dans le vide na mokili eza te succès nyonso eutaka epa bakoko eza makasa Ndié Koko Biki Rouge, c'est vrai. Merci beaucoup Koko Biki Rouge, pasteur. Ezara a regret. Ezara a pas si vraiment koyo kara ndende ko ana lobaki na don habite na ba geto confirmant parce que partout aux oleka toujours ba témoignage ya ba pasteur Koko Biki Rouge. Merci beaucoup. Toza peine na quartier Koko Biki Rouge toza moi témoignage mo comme balé comme ça to chiter une émission na biso Koko Biki Rouge, je sais pas. Nga dans mutu nyonso li pona boko Koko Biki Rouge abenga na leki ne pamba. Ndeko bonjour. S'il vous plaît ko poussana. Bonjour maman. Boni. Madame. Comment on a s'il vous plaît? Bon, ngai mon ami Gelor. Comment mon ami Gelor? Voilà. Mon ami Gelor tokutio awa. J'espère que yebi Koko Biki Rouge. Bon, naebi à travers ya misala sala na ndeko ngai. Isani asala ndeko ngai. Bon, sala oya sala na ndeko ngai. Ndeko ngai azalaki ya liboma. Ya liboma tokendaki selon masolo. Kitana mbenseke aveni mido okutana Koko Biki Rouge tokendaki tokutanaki na ye marqué ça va droit na ye tomona kiango lokola elekaki ebele mais lokola tozalaki na souci ya ndeko na biso do ba droit ngezani a droit na ye ya temple selon ndenge asengelaka mwa bambongo na ye. Bon, biso tomona kiango lokola mwa grave mais jalaki gravité. Non? Pardon? Voilà, lokola to bande ko luka lobiko ya ndeko na biso esengera il faut to pesa. Bon, sima ya ko pesa moi quelque chose wana. Sima na yango ndeko yanga. A toi ki lobiko. Na ko ya moi si tu es mobile. Ya moi si. Donc l'onde to so mo ndeko na zonga normal iboma esila. Soki oza na mbongo ya transport to mutuka tokoza na mutuka tokoki kokende inde ti na la kisho pena ndeko yeyo na mwasi pe au confirmer yango. Merci beaucoup ndeko mon ami. Voilà mon ami Gelor. Mon ami Gelor. Voilà. Merci beaucoup, j'espère que ba témoignage ngwana boyoki ndeko oyo tozwaki. Merci ndeko oyo tozwaki kaka na moni afandi na benge na tunie donc ye pe aza moko ya batomba ba victime ndeko naza moko batomba ba victime à maboma mais ba équipe Koko Biki Rouge asungaki bango. Merci beaucoup Koko Biki Rouge. Moi question moko asuka Koko Biki Rouge marié, père de combien des enfants, comment on a mutukara boye vraiment Koko Biki Rouge boye na ba ne pe na ndako pe e ko banga na ba biloko boye ba mesana ba mesana po eza musala na bokoli bango. Aza marié, père de 4 enfants. Moi c'est na komone bijou putu. Madame bijou putu ba mbote place aux alliés. Bana ngai lumière Seigneur, label numéro 2, label numéro 1, aza 4.
Ok, merci beaucoup Coco Bic Rouge. Bah mbote na yo de partout. Ça va ba mbote place. Ah ça tout ça limité té. Oh ça rende on a ça na wapi na Inde na Togo na Japon na wapi donc aussi si ba dédicace non comme ça tout chité na biso émission. Merci bande konanga on appelle si ba mbote. Na pesa mbote mingi na ba maladie. Pas ba maladie nyonso bozali bobanga te et pas nanga musala liboso mbongo sima. Epai bozali nzambe ya bakoko abatela bino boya na sunga bino napesi sumbote pave na ngai 7 cornes mukuwa ndeke napesi mbote pave na ngai Roger 7 cornes mukuwa ndeke ve na ngai Tigre napesi mbote surtout na bandeko boza na bandeko baza ba maboma kokanga motema te liboma eza maladi babwakela kango mutu akende koluka kisa mbongo jamais zwa liboma bato nyonso boza na ba diabete epa na nga musala liboso mbongo sima prostate mbote na bino boya ebele na sunga bino numéro de téléphone Coco Bic Rouge parce que bato wana babenga yo boye bandeni bosolola numéro na nga téléphone eza 089 74 98 168 Plus 240, on peut s'en deux fois comme ça. 089 74 98 168. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Au Tekara plus 243 pour la bande de Ronabiso Bazali Banda plus 243 89 quand on est Coco Bic Rouge à l'Obiana. Heureusement Mobimba, Dobiso to tepite to bande o leka to moni par quand to koti pe to soena Coco Bic Rouge. Merci beaucoup Coco Bic Rouge. Merci maman. Bonne journée. Merci. Voilà donc nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Quand on est dans la maison c'est moi la votre Saria 33 degrés. Babi Mikolo photo to luka batunyo surtout oh ba to fait ba charlatan. Donc miko va to tambola to luka batu oyo basala mo ba musala wala mu boye ba meka un peu ko expliquer parce que à chaque photo kaka ba pasteur donc bato to ebite bazo ko sele bino makamba ba papa na biso ba père spirituel na biso to pesa bino confiance pe fidélité na biso nga na chaque jeudi dimanche na za à l'église mais ko yo ka ba mamba boye c'est vraiment regrettable les amours passés mais on continue à musala biso des alara to bimsanya surtout ya kuku na pasa ciao.